lamba na yo osomba près de na osomba voiture na yo osa orgueil bosso ya batu batu ba mona kaka yo mais nzamba zota lutin nzamba zo mona ngote to sa kangwa ya pamba le nana no ebini epesa ka biso pema o mona pema oy mingi so ba yeba ngote pema o kaka ya om de pesa so orgueil wana so ka pema o muko na ngwa lo bi bon na zo tobolango na si sa mo pepe. Washington, grand pays allemand, maître Chamo, Jenga Samuel, Emilia Mayemba, Mamo Indo, Nego Monaka, Zara Emble Bongo, et Zanati. Zoa Emilia Mayemba, Zoa Super Anita. Kambo, oh, Naeko Bina, Naeko Sepeli Sanzoto, Bampangyo. Nazali mwasi ya bato yanga kitoko reserve na molonga nina ngai papa o sivi na ko decevoir yo te o pesi ngai mbote ngai nandimi e komi lisusu tobina na yo ave di public bo s'abonner Sepe la TV et yena makambu ya Sikali Zouzou. Wo ba chaîne ya Pure France eza na kati. Ba chaîne ya Congo eza na kati. Ba chaîne ya Londres eza na kati. Wo mingo na makambu ya politique ya Sika. Wo parti AA eza na kati. Wo parti BB. Wo CFAIO eza na kati. Ya Sepe la TV. Bouke comme ça, bouke boy. Wo tina poche voyager na bouke no partout lingi. Na bouke no ya Sepe la TV. Sepe la TV. Mais ma bise n'est pas une bise, on a caca. Machine, ma daka daka. Sepe la TV. Bienvenue dans le monde de Sepe la TV. Sepe la TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Qui semble à des irrites. Didier Masuki. Garoche. Serge de la Tchangou Matondo. Sandra Fwamba. Dorit Sala. Bon président Charlie Mboyo. Sika bakundo ezate mabele za moke na pesi rezona maloba prise kukaye libala yo na betela kato wili na London ebwa mwani molinga verse bofendaye suki na mopepe nga na wiyo desafermi mokolo yo kotindela ngata maloba ye mokolo yo kotindela ngata mokanda na sela kabongo bengisa ngata na telefone o Si a sa sa e Mi a pose Chalini e religion Lelo
Banda Kobil Papa Wemba Jani azalaka mwana mokele lo akoma mwasi monene Mombele, zala na yo kimia Trefose, nyantose Doris la Congolaise, dans l'au-delà Papa Wemba, kumbanihe Sima wa makambe koma mleke Kestere Vieki Michoé, enganche liboso, papa forme mwana suka, ayemba na papa wemba, atikande ensango. Trevose, Riva El Pico. Tamine religion lelo heli nani, papa wemba, kumbanihe. Alex Muti. Dimbela. Ah ouais, kaké beti. C'est qui a vu du public et bandi. Y'a mon bon amant des fois pembe. Bidé Masuki. Andy Chou, Nassi Desaro. Afrique, Amérique, Europe, Asia. Abidi Bibi. Et cela d'amant. Afrique, Amérique. Et ce talent Afrique, Amérique, Europe, Asia. Avini Bibi. Et ce latamant Afrique, Amérique, Europe, Asia. Avini Bibi. Tekunaga, Naza, Kouye Biso. Tekunaga, Telema, Tokinego. Koutala na Biso. Avini Bibi. Tekunaga, Telema, Tokinde. Parce que le nom de Kou est un effet. Vie public, et bien d'accord, parmi si c'est pas comédien, t'es comment? Avidi public, Didier Masuki, Avidi public, chez Didier Masuki, Avidi public, Didier Masuki, Avidi public, chez Didier Masuki. Mbote la bine bat mouzola na biso, na kati avidi public,
Ma solo et ça la marque avec votre humble serviteur Roland Ndomba la presse la diaspora, c'est-à-dire désormais Bokolanda biso awa na kati ya avis du public, c'est-à-dire soko link ko contacter biso 00244 945 954 769, c'est-à-dire toyer ko rendre visite to link to surprendre artiste Moyindo. Maman Moyindo ba biso azala awa. Donc tozo kota pour la certainement azala awa azo salani. Donc et ça circuit sur salaye. Viki pour tous les acteurs privés. Il y a quand on a peiné tout sur la peine, normalement il est aussi surprendre et tout à la soirée ça n'est pas basé à la maman en bas monsieur et l'occasion salaire malonga t'es mais la télévision mon encore belle vu que pour tout y a quand on y est parce que ma soeur on peiné un gros y a quand nous t'as commis parce que la bien habitué à salaire peiné à wa bon comprendre que ça exclusivité avec autant de la serviteur au lundi mal après c'est l'espoir maman bon dia un bon limite c'est pas de dérangement mais c'est bisous que maman il doit salaire car est-ce que tu comprends mon aïe Tongo ça dit bonjour compagnie pendant que carte sango ya ngoyo oh nini mère atiki biso akeya sokola donc tamro boye a continuer ma sona biso ça dit bino bat bolinga biso bobo santé numéro est affiché à anasi alobi 00244 945 954 769, donc carte sango ya ngoyo pendant mère sokola aya bonto koni ko sona bino to le cas Didier Masuki, le boss de l'avis au public, mon thème est super en Italie, en Suisse-Irlande. Je suis très bien que El Kalukombo, en Suisse-Irlande, ma solango yangoyo. Ça dit tous les mamo indo. Après si ce temps, ça dit que mon thème est à peine mini mini thème par artiste, surtout artiste congolais. Bah ça l'a peine dans moi mon confinement en Atiko. Mamo indo après si ce temps tout selon elle. Mamo indo, tout le monde qui tout na moi mouké. Parce que Balobaka Angola est un cimetière d'artistes. Mamo Indo a longwa Congo aye na Angola. Est-ce que on regrette raté? Na regrette point. Pose encore quoi mbanzango? Na regrette point. Na mona kwa kwana za kimpesi. Siko na regrette point. Et non cimetière té. Ce qui est commis au cimetière. C'est que yo mo peut contrôler tambolina na yo. Mutu pona batuba ou bien au sa ramisala mo ko bo pona batuba baye ba li susuté. Aux hommes, ils ont le respect, na yo, kotambola na yo, donc ma norme na yo. Ils ne sont pas en train de se faire. Ils ne sont pas en train de se faire. Alors qu'ils ne sont pas en train de se faire. Ils ne sont pas en train de se faire. Ils ne sont pas en train de se faire. Ils ne sont pas en train de se faire. Ils ne sont pas en train de se faire. Ils ne sont pas en train de se faire. Ils ne sont pas mais si ouais, parce que ils allera mingi mona sixo mutaza ki na Congo tanga ko ma Angola et c'est le col kiti sixo si la honte bi mo baka Angola ngolo bi mo honi oh ba mama li na ko bakena ba Nigeria mama li na bakena ba Nigeria ba saka ba mi kolebe na ba Nigeria mais tanga zo rapé Congo azonga na yep sixo na yep la ki oh ba tebe ba kene ba poto wana ba kene ba wa bah tu veux passer un voyage bah qu'est-ce que passer bah 3 ans 4 ans bah tu veux passer bah 10 ans mais tant que zo nga na mboka na ekaka ma solo homo bino ka anga na en tout cas langue bino so bon dimanche papa simon qui m'a monté ça la passe maman yindo les canismo que zoé langai ezoba palobaka et puis nga mona confirmant parce que na kokuta yo na mona bongami libosa télévision oza lesboye na ebité simplicité oyo eza di anini au bang à kabat ba mona ki yo zali toni ngai mo hindo yo ya ya balobi éducation hein et ou tamam li boso na ndaku na bino et pas ba parents na yo so ki na ndaku na bino ba edika ka bino malamu ou ko ape bien éduqué hein ya ya na botami na babochi moko o bazaki ba orgueyete. Aux papa n'a pas besoin, bah quoi qu'on a besoin, c'est que lolendo est ton raté, mais lolendo
et baby sa rapé kiti sa amonto. Ozo landa, nzambe alingara bata lulendo te. Nzambe alingara mingi, bata komi kiti sa. Ngab madame a parpe non mon yaya, nata kala mokili tout est vanité, vanité. Na mokili ma tout est vanité, vanité. Mokili to yaki nabiso kara na mokili, to yaki nabiso avaji ato ozo an abiso. Non, na mona te moutou alati bilamba ya 100 000 $ al babete ba kache nan zoto. Non, na mona nga ite. Na mona takoutou moukou moro te moutou alati o yoji yamba moutou. O alati o soki jani versas. O alati o soki nim. Ba komi yangon elongi. Ba bete yangon ba kache. Elo ote. Donc alors que to an apsoka abatou. Nga yi nazar na ka orgueilleuse te. Pour la ébi, nan an voyageur, nan an ater mokilater, attends, oh. So, te yu ba mouboutou koutou ba koufa. Hmm? Biloko bazara nan koutou ba tse koti ka ou. E bon, nan yu otou an apsoune lo ote. Le lo so, ozo la tabilamba na yo, ozo yu ba prédio na yo, ozo yu ba voiture na yo, ozo orgueil, ozo ya batou, batou ba mouna kaka yo, men nzambazo talote nzambazo mouna ngote. To se kangwa ya pamba. Le lo nan ebi ni epe sarabiso, pema. On m'a dit pas ma oyo, mingi so ba yeba ngote pe mo kaka. Ya um de pesa so orgueil wana. So e ka pe ma oyo muko na ngwa lobi bon. Na zo tobolango na si sa mo pepe. Ya ya. Lo lende no so sili. Bila manu so chat na ni sili. Na Bible de tel ba lobi nzambe atombola ka mutu oyo azaka na lo lende te. Pe atombola ka mutu azaka na mawatera na susite. Nzambe atombola ka mutu oyo azana komi kitisa. Pe mutu oyo azana pasi mazane sengu. Nzambe la tombo la rendi mouta bongo. En tout cas, ma identité n'a pas nzambe la liste la nga. A effaça pi ma côté orgueilleuse. A effaça ngo. Côté le lendo, a effaça ngo. Na bo kama pe, mama la nga pa pa magi tu magi na wano ambo o te me. Na bo kama la ba yana nga ba na mama koutu na nga bazara bien na ma vie. Na bo kama bien, na bo kama bien. Bon. Le lendo ngo so na sena nga sa ni ba e bazake na ba mbongo e bele ba koufa. Bazali sou te. Hein? Nathalie Bepreve, Nakei na Maria Pia, Nathalie Batuba Bois qui mangole kola ba pêche. Ngamoko na kei fa mone bangi ko fungola. Mon ninyo yo ba ba armoire. Ngana ebisi ba ngana kokota. Na koti ya na bois ka misu bona tala bona branca. Mutu ba nyau ba mandi ko lia ye, mutu ba mandi ko koma vert. Nde kola nga mutu ana zaki na mbongo te, zaki na bilambate. Tant musu mutu ana zaki donc riche. Azaki na mbongo mobo, to azaki baron, to azaki boss moko boy. Mutuana zalaki, me mutuana ba tiki alikola branka, batu bao liaye. Ya ya, tanga kufa, nzamba kwe ko emilie yo. Ozo mona. So le loto kufa ye bele boe pola nini, po epe sapso ma teame, o bako teama ba teame, o bako teama pete ba teame te. Ya ya nga lo lendo tala ka nga te. Mi komzu du sona siliki na nga kobi ma nga kolongu na teame na nga port. E lo blange loko te, yo mutoko seka seka na yo, e loko eza difficile na kosote. O eza très important, nzela likolo. Kufa ne mutu, eza nzela ya solo ya likambo. Yo zo tia biloko a cher, yo tia orgueil. Eske nzela na yo bongi siya? Obsu yo ima, balabana nga yi monse loue, so ki otiki nga yi oko kwe ya. Alors que balabana nga fo ya monse loue, eske baba no ya monse loue? Balabana no isa milangite, balabana no isa banzubete, bongi sa likolo. Tang yo zo bongi solo bike nga yi kaka nga yi, eza kaka nga na mokili. Ya ya, kesyo na kutu na nga osu nga soute, po esa nge lo te, etali pe nga yi te, tout est vanité, na mona akara de vanité, de vanité. Et le blangé de l'autre côté, nazara na simplicité, na ngai, na zui na le, na zui pete na vandi na nga, na milingaka, lo lenge na za, oza na mbongo no na rokumisa yo, ozangi na repartage na yo, nazara ngote o leli to kabola mwa ki yento nazara ngo, na kuti ozo lia na mabele, na olia na mabele, na kuti yo, ozo lela, na kolela, na kuti ozo seka, na koseka, na kuti yo na loboko na litama, na kosekisa yo, na kokoti yo na ambiance pote kwa koza bien. C'est ça nga za bongo. Nga melo otara mi komo orgueil. Na libota na biso mo mapé mudana orgueil azate. Donc manzambe kote orgueil a ifasa ngo. To na tepe ba bilambe belet. To kuta na pela bate belet. E futa biso nini? Est-ce que na minute so mo komba ke na kuta na kita mo so mo na généraux mo robo. Tam so na kuta na na mutu mo robo. Est-ce que komo manga ne long? Je ne sais pas on dit manaité. Si on sait l'orgueil poani. Non dans le pod. Merci beaucoup Washington grand pays en Allemagne, maître Chamo Jenga Samuel. Emilia Maemba,
mamo yindo nebo mona kaza emble bongo eza na tie na ye eza kubamba zwa Emilia Mayemba zwa Super Anita zwa Love Kilau zwa de Londres magito mwi babosa na bango ya yango babenga na bango yete menga olinga olinga ngatenga na linga na ka batu ozomona po tokia na biso batu te ngato salinga mabena olinga yo me na pesa rende discipline sona moko mon eleki na pousse aux anon musika ponde la paradis za nzela mutute e za rappelle longa mutute za rappelle mbonga mutute nzela paradis za ke pa na emo nzambe nga so linga na olinga yo so po linga te na olinga na pe yote me na boya kananga penda batute na linga na batu me na za na mode la discipline na ngai ona basa ba leki na na va na bango tamulayi José de Londres sta di benga ka mère et ça bien quoi parce que mère a zapina au fumoma elle m'a envoyé un message et ça l'a appelé Gitoko. Mamo Yino, na linga kina tune yo mwa muke si fe mettre paille. Na lobelo ko mwa boya. Omoni ndoka ki batumo bazo ya balobi. So za muta bozu fo sa pe relation na batabozu. Hein? Pour ça la relation na mobola, mobola ba rolela yo kaka. Ozomona abako senga senga o. Yaya esakinga pasi. Na yuka ki pasi na mote manandenge moko impossible. Barobi bobole za lisumu. Me muta chaka batu na mukili ya kanzambe. Ye muta plasa, ye muta aklasa batu na ye. Don muta nga so babike, bobole za lisumu. Ko vande skoza isika moko na, na muto ya mozangi. Omo na bolera nyo skazo lela lela yo. Me yon zambe soka pambole yo. Tanto popo otam so pambola ba oyo ba zangi. Ezape na mutu msupa kubea kaka mutu kaka oya yebi kia zana bozu. Yo mtu zane loo chao bengi lopuwa nao. Opese ni, osale ni. Ozo mon. Siko nga isana nga pasite tolu bakande po batu baku ba se korije. Ozo mon. Nga kima mutu te yaya nga batu babi mtu wana ndo gina ozana ye. Atu babi mtu wana muhibi na ozana ye. Sizo konje tamsu na mwa konseye na mwa pa bongwani. Ozo mon. Nga kima mutu te yaya. Alo ke nalanda kape biente la linga pe mtu na profite. Ozo mon. Nga za bonga to za mbongo na yo Italia yo aiza yo a so lingo linga so lingo nga te on s'en fout parce que za nous embêter oza ni Abraham oza ni Moïse oza ni Noé oza ni Élisée oza mon ah c'est ça merci beaucoup mamo indo na bande ko loba na lingina tout na yo sur fait mettre pas imangwaou ndenge wana question na me repose en paix est-ce que le lo mamo indo aza toujours na bon souvenir ya mettre pas imangwaou wana za papa na ngai za papa na ngai poni tena za ba souvenir na ya bien pièce nini oye marka yuta ngozaki pa mangwa titre nono robosa na mingi te pièce marka ngai omoni pe soyo za ka deuxième bureau ya maître pai to za na mama loso maloso anini yango ya il y a deux pièces qui marquent, mais malgré tout, nous avons mis le titre de la Bosse-Nyango. Merci beaucoup. Maman Yindo, on va nous mettre pas une mini toye bien au bisounion. Mais après un temps, Bino Banjiloa, Bosangani, Boboaksa, nouvelle Yenge. Qu'est-ce qui s'est passé au JC? L'isolo, on a dit que Maman Yindo, et ça bête quelque part, mais le coup de l'exclusivité, avec votre emblée, ça veut dire Rolindo, la presse et la diaspora. Qu'est-ce qui s'est passé aussi? C'est parce que bien au n'a pas fait mon doueri pour que vous êtes ma bien la vega ou bavé ou ma bino tout banangil. Qu'est-ce qui s'est passé? Yaya, mon question au yotouni gaïwana en bangadia dia banani bazara baron à bango tant que mon nipo à qui est le nom à qui est le nom à y wana et c'est le quoi niti bitumba banzoko. Ngai na koko kota ngote. En plus de ça, omoni nga na yebi ezaka na nga na yebi na ezaka na problème te. Elaka na tongo mususu kato kei boye. Nga kutu mutu na mataka tango na kei boye. Na kiko kuta mutu na opa kwa pe mosali. Awa, mose honore. Baka nzaye mtaza yeko dirije. Ayebi singa vina nga moindo bima. Naika siko mala bima isusu bima kita kita mettre pas le bac sur oyé OK bima hata onazo kita boemba mona kutena kisita kisita ebisinga lobina moindo nini OK apinga habite baba bimisinga bamina ngana bima tata onazo bima boemba moso lingi koluka bana list boy baze belé to za bangi beyi pe la Luanda ah to kutena mwasa gratana deti des gens des âges
mundo ni nga biba bina na bima mba bina na bima na ibina nga problème té o soki kuna na njili mundo ripu mundo za na groupe na njili azaw répéter à Sainte Agnès mais azay ko chomo pandi mazay ko ba ko travailler mina maître paye a mamou sai bonwali ah kisita atombo ki a koti bobe na sai nini o bina so sa ba groupe na mina kula bo na bo to kiti to andi ko ya bo na zato kutai na vegao Vika tu mo indo nini ero bo ozo ngabi eh tala bo na bo na bo kisita abio akene pa ya ngajaja mamo ko bo vie gawa siliki ona kende kanga biya ya ko kendete tozonga ka wala tuka matonge tozonga ka to iko zonga na biso pe do olongwa na wana makambo yebel no sina te ka ko bakanja bengana na ye batene ba nga ite ba ba bakyo mundori asali group na ye donc si to répéter akuna to kende isu ko travailler si ko ne pa mundori na Sainte Agnès on ya ka bongo mais décision ana yakolanda maloba wana olandi pe ba mundweri na loenge na bango wana parce que makamo yebadi na yote est-ce que moi aussi j'y fais ça kitolo bagete makamo na bolo banga na yebina ngangoti o bonga na yebia o bonga na aussi j'y fais ça na babina na winga yebina na problème te mamni na o pour akaba ne yebisa bango ke o mundu rasa la groupe na njili ozomo yango wana metre pas si kaka mais bon parce que on sona bango bien to saka na so pe bien il y a un problème moté toi n'as pas bien moi papa papa n'a rien bon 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 bien parce que bon bien bah bon bien bien donc tu n'as pas tu as comme ça la liste boy on a 2000 ans donc à ça qu'on a bien bon bien et si manango si mais à quoi ça la liste boy on a ou bon ça la qui n'angili si mais à quoi ça la liste boy bon ça qui n'angili si mais à quoi ça la liste boy bon ça qui n'angili ma kambo kinda ki bien ne to yebi parce que ngana za na bon souvenir et... Nambala mo kaka to yego mona ka masola ngo pondire kaka elalite mesila ka lokwa ka mungwa na bilei ya ya iza foma ndingo uchuru babongo iza bongo pona tawa no moni ngai pe na bela kana ngai alors que tawa na bela kawana bake bele pe musu balongwa ka longwa na bango ande ska fe ku pe okota malili mera regreta tena decision ana zwaka nani na la regreté mère a de regretter raté ma moindo na regreté la décision ke nengo ke nira mo mundu ko tsika no pa mettre pas si mana o sala mano su de fois au carré oh kana o tanga de pa mettre o tanga de pa mettre pas biso nyonso to de pa mettre pas biso nyonso pa mundu eri o zo mona a to ina tsuye ko sala lisi boy na biso bongo ce que mutuna na ngesa est ce que mère a regretté tene ba kino sala lisi boy na bona sika tsika ne ka pa mettre pas libera pa fula mane de fois au carré oh wana de ye ye ku de tam so tolongo so umene pita kini poto mon au mene pita kini poto mais na lisi bo na fula mama kasi makasi kuleka wa papa ma bimisa ngape na ye wana makasi
Et mère Lelo a se retrouvé en Angola, a se retrouvé en Angola ndenini. On a se retrouvé en Angola ndenini. Ce qui la balaye ko tambola ko banda théâtre classique. Théâtre nanga pour la théâtre classique. Hein? La théâtre classique nanga wana itambusinga mingi. Hein? La kela na potote la kela nga pété ko frère ici té. Mais itambusinga mingi. Ya mon boss José Bao chez l'Anditisa. Bambota trop pas bozali patience na Amérique bam patience failou bambote be failou nepte minto soza na Canada bambote belé donc wana tangi wana to bato to bané ko sa na bango na ba théâtre classique ozomona bambote belé na tamboli mingi na théâtre classique la liste bo na tamboli to ke ipo noir pont noir Brazzaville ya na tamboli. Merci beaucoup mamo yindo a regretta raté nenge atikara maître pai. Question à me repose en peu, qui nous sommes à la maison à Lisboa parce que Kunande Mouté Sala et Pena, Azasuma, Kassimin, Koleka Fulama, Nenge Lobo et Mamo Indo le Lobo. Ça a été profité déjà pour Sabino que déjà le 1er mai, Oyo, sorti officiel, il y a single, il y a général Defao, général Def Defao, Oyo, Salembourg, Massolo, il y a Hotel Center, Bigansumbu. C'est-à-dire le prêtre Bigansumbu depuis Suisse-Zélande, Bambote, Nenloko, et Zozela, Makassi, Aopna, Angola. Nenga irolindo mbala presse de diaspora na confirmango eza masolo ya ngwana nzo salama a na kati Angola. Tant to yakia watu beti port mamo indo asilika ki tant to ye mais obanga ki obane ko misela omone ko ndina ko tuno questioni ona tuni yote a ko banga nezo ki yo ko kanisa na tuno questioni na banga kite na banga poani te po faso lobela ki soko segina film mamso ngwa beta biso te pour la monique tongo boye bokoye la tongo bonazo raisonner ma kamnanga tant sous na za maya ko melate tant sous na sombi maya ko sokolate tant sous na za le lora ko liate mwana na bana nga kuna bazandenge nini mama na nga yazandenge nini nazo raisonner o nazo raisonner na ngai tant sous butu le kinga malamu te bino kana 8h30 abo ko betela ngai ke ko na fongola bona mona bino. Si ko eloko nini obino boye lingai sango nini obino boye lingai problème onini bino boye lingai ya no moyo ono moni na silika ki na banga po nini na banga nani na banga mutute o moyo tam tunde wa bete porte bona zapela nyonga mutute na mituna ki pepo na banga ki na na obete na porte na l'air oy na rappela mobalité na na obete na porte na l'air oy na bela nyonga mutute na seni yango no moni mamo yindo to zoti ka deja. Toujours pesa yo, au pesa malobasuka et pas ya bato bazolanda biso, malobasuka ya vina ote malobasuka pona bato bazolanda biso, et surtout ma Brigitte Maya, oye aza ko séjourner mikolo yo bongo na Kinshasa, ba gros bisou na yo, et vena nga jise mpadi. Ma Brigitte Maya, moi se atambola ka mingi, moi so nga ko vanda te, ya lobi poto, mikolo na poto, inane, ya atambola kata 6 fois. Mon major Bisadi di bambote belé penza, mon patron, mon producteur, major Bisadi di, sali bambote belé, moutou abimisara batu, zaka ayo. Alors que ma producteur nous sommes travaillant à Bango, bambote belé, mingi pona bino, bajise songo, bino nous sommes bambote, bajile, bavon mwamba, bino nous sommes bambote belé, voye, na pesi bino vraiment. Donc, ya, na pesi bambote nanga e belé, Fina mama la Rose TV Fina tobosa na yote tobosa na yote photo peso kaka bambote belé donc moi soyo alona kana moyi me bate belé balia ka bambuma nango eza kaka yo donc fina fineza donc Adeline Mbunga na bosanite bambote ebelé vraiment le kasaki Maria. Le kasaki Maya, maman Maya, bambote ebele pour la bino. Et bon, on s'occupe de Kéito Taïli Soussou, Djibril Kalou, na kata Suisse, Fumu Vatakati Nangam Pimpako. Eh, kaka yonde, bambote ebele place aux alliés. Donc, maman le kina moua anaye. Donc, moi non linga, maman na yali late. Djibril Kalou, Fumu Vatakati Nangam Pimpako. Ya! Ansel me binama bambote belé pa yo zali vraiment donc Julio bambote belé vraiment donc bana poto nyoso ah Régine na Londres
Régine Nangaï, moi na mungala eh bambote belé couple la mineuse à la bien à bana nyons tout boz à la bien ma kasima chancelor bambote belé belé et le on a caméraman à temi liboso nanga et le on a famille Louvouma. Donc famille Louvouma, balek nanga nyons so famille Chibangu bambote belé senga Chibangu tumba Chibangu tchala Chibangu bambote belé sorel vanza bambote belé belle difa mon gachibangu bino nyoso ba bébé sunda bébé mado ba jonata ba erval ba magloire. Est-ce que vous rappelez bango numéro na yo s'il vous plaît? Oh bambo te belé belé bino nyoso ya toi tongo numéro na nga ya téléphone vraiment ezali 00 00 244 948 69 28 68 00 00 244 948 69 68. Alors bambote ebele ebele na ba collègue na nga nyonso o te travers na bango na Congo beba kata vimbo bambote ebele vraiment ba Gabriel bambote ebele ba 7e bagarre bambote ebele ba ya piton ba vie gaou fukudi ola ya metro. Donc bah Hortense bino nyoso bambote belé na Congo kuna ba président na nyoso bambote na bino ebele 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 Nangola bino nyoso bambote betoale ba Mirayesa ba Lomboto ba Siladoré ba Nenette Movoto président Carlos Massamba président Mobutu ba Buba ba Lidjo donc bino nyoso tout d'Angola no bambote belé na kobosa na te tailleuse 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 nanga pa oyo alatsa nga tongela kangai bibiche ki yedi bibiche ki yedi en tout cas vraiment bambote belé quoi ya kuntima moi so a changé ka batu bande kwa poto so ka tongelo elamba donc bino moko donc bondima na bandi ba semaine ko ya vraiment to rozali so a plein de missions akola ki sanga lisusu bokomona etongelia moi na moi so yo famille ne so ba na poto bambote ebele ebele vraiment ya nalo balizuzu nini bino bato na bosani bambote na bino bambote ebele vraiment o ya madona bino o ya toto na bino o ya ladina bino o yester na bino o yo moindo na bino o bino moko bolingaka mingi bana poto bana Londres bana France America Europa Asia Afrique mokili mobimba epai bino boyibi moindo mundele chinois mutu mundu nigeria na pesi mino bambote ebele toyebaka kobanga nzambe puisque mikolo ebele mi toza na tamabe makasi kufa eye ndeko soko yinaka kima koyina soko tonga kakimia kima kotonga soko sala kama bendeko sala makasi osala bolamu bandeko kufa eye lokola eloko mosusu tote ya manase na mokili na ntango vraiment bande konanga eloko na kolobezalite boza na komikitisa lokola moko ya bino moindo atonda komikitisa la femme waza na simplicité en saranati gelor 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 bambote belé vraiment le baki moindo babio so se ni so silika kaka oui na silika puisque asko tozo so la siko komo nona nona Rolin Ndomba asko tozo na Rolin Ndomba mwana njila tongo o ma pire serno hein moi n'en dis la tongo ah parce que banjilo na ebi ke bambote na bino ebele o mutu na bino bo soutenir ye makasi numéro ya wana pesi bo benga ta ko benga bo benga ta ko benga bilinga bilinga pi oh esprit na bino change oh bilinga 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 benga ta ko benga bana njile na ngayo benga ta ko benga e ngana leli e bilinga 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 njile likolo e bilinga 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 mamo indo merci en tout cas to pesio merci to pesio merci penza parce que to yeko la musona tongo ondime mi biso pesi biso wa kiti pe to sololi encore une fois ngai Rolin Ndomba parce pour la bilo zarani ndo ke so yeko la musa na tongo ko sala beauté té ko sala beauté té parce que yango no moni na boy penza yango no moni na tikali kara boy na tikali kara boy yom to lobaka wa bilo mosa rabongo mona ko ko pakola bi pakula pakula o pesi nga deja kanda me Natali bonga na bi papa simo ki manga lobito za na kanda te papa simo ki manga bi ta unyo so moto limbi sa ba na biso
le quoi y a l'ingé dans ça modèle y a l'ingé y a un moment à travailler boué et ça faut tout le monde ça m'a rappé et ça tout le monde ça m'a rappiro katé on ne peut pas moi rappeler mon bimbanabiso n'avait n'a plus la parole pour drap pour moi gagner oh y a autre à aller souhaiter un gamin à aller souhaiter un gamin d'abord sentir quoi donc naturel n'est qu'à te biser guibino que ma solango yango gelor ndunga la kazarej ça dit tu peux si merci pas maman yindo azaki na makambe bela ko sala mandimbe ya mibiso j'ai sonu sala kinga gelor ndunga la kazarej na peux si merci elle ka lukombo motema ya maman Adeline na Suisse hein vous qui nous avez suivi depuis la Suisse Didier ça dit bambote na yo bato balandi biso depuis l'Allemagne Olivier Gislain Vula, vous qui nous avez suivis depuis la France, Serge de la Tchangou Matondo, depuis les États-Unis, un Américain perdu au Congo, Dade Kitala, depuis le Canada, Jérémy Angani, depuis l'Afrique du Sud, Kisobasisa, Binos Bambote, depuis la République démocratique du Congo, les Mbingazors de la presse, Georges Babi Kombo, Ma Brigitte Maya, Thierry Lumba, Binos Bambote, Nabino, Sadina Pessibino, merci parce que Bibis qui est dit, Azalaki Nabisodo, Nasepel Nabino, trop, Nasepel Namakambo, tout. Oye botin de la kibiso mamo yindo a répondre na ba desiderata na bino sadi bo comme la biso na numéro esa moko 00244 945 954 769 je répète pour une bonne audition 00244 945 954 769 d'ailleurs le numéro s'affiche ici sadi benga biso poto pesayo ba détail nyoso ya musana biso to salaka comme ça na te retrait de deuil mariage, fête anniversaire, nous sommes tous là pour nous recevoir les Sabino. Une seule adresse, tu es bien qui bino, avis du public, c'est-à-dire mon réalisateur privé. Vicky Poutou, merci Nayo, équipe Mobumba, Napé Sibino, merci. Washington, grand prix. Trésor Poutou, Washington, trésor Poutou. Bambo, t'es belé, moi, la maman, Mayamba, trésor Poutou. Donc, on a moi, on a biso vraiment, hein. Moi, on a biso. Bambo, t'es belé, belé. Moi, on a comme on a quoi, Yemba. Et théâtre, PC, l'embissing, et puis on a comme on a quoi, Yemba. Merci beaucoup. Super Annie Talelo, Motema Didier, c'est-à-dire les boss de la vie du public, Mbote Nayo, Masolango Yango ou quoi, c'est-à-dire. Lelo Anita et Mbote Bele, on a balé qui n'a pas Mbadi. Emilia et Mbote Bele. Ah, Mbote Bele, hein. Emilia, super. Love Kilawe, Mbote Bele. Cuidado, Bobate Amaba en Abino, hein. Bobate Alibal. Moi c'est bon on a libal, mobala bon on a libal, bobati a mabala malam, oh ya na bino hein, et bobati a Maya, Maya soki mokolo mosusu na ajabudwe, yeba anga wayo e, nazali ko banza yo, iluko yesali ngane makanisi, mikolo na koma na nga chanteuse, hein, non c'est ça qu'a moyen de vivre, et nous ce moyen de vivre car au moins kaka. On m'a dit, citoyen Bonico, bien en a respect. Non, ça bleu, on a. Nazali, moi, si à bateau. Ah, du colo, quand tout est ma. Ça y est, bon senti, bien ma selon un mot, quoi. Bon senti. Oui, on a quitté Koyako, botamai. Naya ki nanga po na binao mobalo yati gaming botala siko bo idenga ngona makoyemba na saka mena tie mwanda mba mosolo na bonanga basale langa fiera po bomi lisinga mingi mondele nazali ko tuta po na pesa nzoto kilo oya kolulanga kotela miso pamba bina nanga malembe oh bina nanga na respect tuna kanano liboso ya kosala likambo mwana yo banga kande makambo oh, oh. Na ye kobina na ye kosepeli sanzoto bampangyo nazali mwasi ya bato oh, oh. Yanga kitoko reserve na molongani na ngai papa o suivi na ko decevoir yo te opesi ngai mbote ngai na ndimi et comme il sousou tobina na yo na musique o kinga na boyate o lukinga makango wana deja merci merci sadi masolango yango mambo ino kozakine binos bolinga biso to pesi bino mbote to pesi bino merci parce que bo pesa biso confiance bo contacter biso na 00244 945 954 769 sadi neka tolobaka merci na binos sur le rendez-vous et puis prochainement et to pesa ni bonjour bye o tenga ni ngama gradi nyose pa yo contenta. Merci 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 ciao ciao.
Soki na kanisi, kamu na zalaki kuluna, na obi na badekale, na kati ya bari, oshi na ngana mbo, oshi na ngana enerji, panda yeso abenganga, tika na bine la ye nangu, kilo kete kukata anaba, we kata ananangu, boku na nalola, kesa lo kete okezali. Oh, legela kanga ye, musali anjambe mobimba, kufi na mbasu, tala ye malamu, azanga nine ame, kaya legela kanga, Musali anjambe mobimba, kufi nerni, tala ye malamu, azanga nine ame, kaya legela kanga, Musali anjambe mobimba, lula babebe, tala ye malamu, azanga nine ame, ake moni epe suwe sakoli, kubanga ya ngote, zali anjambe teya ya, tala ye malamu, azanga nine ame, kaya legela kanga, Tali and Dame Mobimba, Lula Ekobo, Talaye Malam, Azangani, Azame, Tuna Tata Honda, Amekago Matale Kolo, Akoya Pantana, Tika Sangote, Azangani, Azame, Tuna Kimbangu, Akuba, Sekwate Aya, Kinda Libela, Talaye Malam, Azangani, Azame, Akoya.